Foulan, foulan, akin la belle na biso, pas moyen, après la pluie, c'est le bon temps, mais ah, on a kin la belle, en tout cas, kindo bika pe, ma kakadiaka, na ma kakadiaka. Population, baboya na bango koutou koloba, balobi ke, ata balobi, solution, ikele ver. Tozali, na komido, ya kasavubu, entre les deux directions, à Sosa, na Shaba, na ba veni force au public, oyo ekendati, na centre d'accueil, ya kimbanguiste. Zela oyo bozali komona na bilili e bukana bukana bope mai etondi ezwi nango tompe basalaka yango te bangungi pe mai na ndenge ya kusakana te ba chauffeur pona mituka na bango balemba na bango koloba po ba tuyau d'échappement ba boulon e beba na ndenge ya kusakana te surtout ba pina kotobokande kotoboka tokoloba boye na bakonzi ya mboka bomekana nu kotala avenir force au public po ekenda sango pe ekenda ntina centre d'accueil ya kimbanguiste e pardon tala nzela ngo ndenge tie kitoko te makasi.